Merci mingi, papa Roger, mpona kozongisela ngai maloba kaka ndenge touti koloba. Vraiment, ezali mpenza ya solo, mpo ete Congolais alingaka nde vérité te. Congolais alingaka ete ntango ozali kotalisa Congolais vérité, okomona ete akomi kofinga, koloba n'importe quoi. Mais soki totali ya solo, bandeko ba bolingo, Mobutu atikaka basoldat oyo batela boye te. Ezalaka kitoko te yo papa okende komitelisa boye, parce que soki mobali asi ateli boye, eza kitoko te. Mpo na koloba vérité, bandeko, oyebi bamibali oyo batelaka boye, ngai fo naloba yango vérité, mpo ete hypocrisie eleki. Omoni bamibali oyo batelaka boye, bandeko, zwa kaka ko botelemisi ye liboso ya mokili, bolobi ete tala tata oyo, ndenge kaka ta soldat oyo tozali kotalisa bino na sodo. Bomoni ndenge ateli boye, bino boza komona elongi esi eteli, akomi pembe. Mais bolongola ye kaka sokoto oyo ya basoda alati, balongola, bokomona kotela yango ekomi en couleur. Okomona kote ya biloko na bango ya bamibali mwindu, na mataku mwindu, okomona ntango mosusu na mokongo mwindu. Donc eza kaka na bapartie oyo eteli-teli, parce que toyebi pembe ya mibali ndenge ezalaka. Bandeko nyonso, mwana mobali azali aza kopakola pembe, ebongo na babiloko na bango wana mpe koma atelisa yango mpe koma pembe. Non, ezalaka kutu ntango kutu ye aza kotelisa elongi, ntango bomoni elongi na ye pembe, biloko na bango wana bamibali, bandeko, mwindu ya ndenge wana, sonzo nsima, sonzo nsima wana nde ezali sekele na bango ya batata oyo bapakolaka baproduit. Mpo na tikala komona te mobali azopakola produit otelisa elongi, après aza kotelisa mpe eloko na bango. Mais bamibali ya bongo, mokolo oyo ekozala ete balobi mpenza bamibali oyo nyonso ya bakongole oyo bapakola, babimisa bango liboso ya mokili, balongoli bango bya bilamba, bandeko, biso bamama tokobanda koseka ndenge moko ya kosakana te. Tokobanda koseka mpo ozomona kaka elongi ya moto etela, otali epai ya babiloko na bango bapapa mwindu. Yango ete tozali koloba ete papa, sukola kaka ata na mwa savon na yo, bongisa poso. Mais ya kotela boye, bien te. Mobali akoki kotela boye te. Mobali ifo azala neti mobali, ifo azala naturel, na poso ya nzoto ya kitoko. Mais soki mobali ase amitelisi, ezalaka lisusu kitoko te, ezalaka lisusu kitoko te, pasi mpe mawa. Vraiment, ezali mawa mingi mpona Bakongolais. Tozali koyeba te oyo ekomi neti maladi moko oyo babwakeli bamibali ya Bakongolais awa na Poto, mpo eteleli oyo yango te, bakomi kotela na ndenge neti ya tembe. Aza koya mpe o biso tozalaki basoda ya Mbuza Mabe. Est-ce Mbuza Mabe apesaka bino conseil ya kotela boye? Vraiment, na ekoti yango ndenge alati mpe esali neti oyebi basani oyo ya kala ko, basani oyo ya bakoko ya kala oyo ezalaki ete babandaki kotiela bato. Komona ntango mosusu batie pondu na mwa mosuni likolo, on dirait kaka azwi neti sani yango alati na motu na ye, ezolakisa teke wana béret mpenza. Vraiment, oyo toza kobunda mpo na Congo, bandeko, bato oyo ko baza kosakana na bapeuple congolais, kaka kosenga bango bambongo o baradio na biso, toza kopesa basango makambo ndenge na ndenge. Boyokela mpe Bakongolais mawa, botika lokuta. Tala vrai combattant, vrai combattant nde mwana oyo. Tala ndenge asimbi mondoki na ye, mpo ete azali kobunda contre bato oyo bavioleur oyo bazali koya kote ya Est mpo na kovioler bamama. Bomoni vrai soldat ye wana. Kasi yo moto ozali ya na Poto, ovimbisi libumu mpe matama, ozali koyebisa bato ete yo ozalaki soldat ya Mbuza Mabe. Yoka ata soni ko, papa, yoka ata soni. Tala ndenge oso oteli. Mobali atelaka boye te. Vraiment, ezali mpasi mpe mawa. Mais ndenge ezali wana, boyebaka yango ete boza koyokisa nde Bakongolais soni, mpo soki totali même, boza koloba lelo Batunisien banini, mais soki totali modèle ya lito bino bozali kosala na Batunisien na Baégyptien, différence ezali makasi. Oyo ya bino comédie na comédie, comédie na comédie. Oyo tozalaki na yango yango wana. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali, nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino ba information oyo tobombeli bino. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel Mil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumelmil.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala déçus te nsima ya bangonga nde boye.